Azali Armel Menusi TV ya la prophétesse Anne Babalibanga Armel Menusi TV bale la raté o le lani mama komo bokola obeba na to sa ko boningo ya o ko bokola bana wana ezalinde fondation mama Anne Bab na kati ya Armel Menusi TV bokomona ba programme ebele ba programme ya politique bokomona na info kin makambo bokomona to tonga mboka ezali bokuta pe ba gag na Armel Menusi TV ya kolela ezala raté na Armel Menusi TV bo s'abonner massivement na Armel Menusi TV la prophétesse Anne Bab aza chantre monene bansembo yango na bomona kaninga pesa ka bobis na ye ya kitoko kati na bonzambe na Armel Menusi TV balela raté okolela na nani na Armel Menusi nde makambo à suivre. Kakame, namboka na yo ba benga ka Rwanda. Est-ce que zala kaka capitale ba province ezate? Mituna ya boso na tuniyo. Bon. Ozongi selangai e yanu. Bo yo zaka kana capitale. Ba province na yo ezalaka na Congo. Rwanda za capitale na yo. Ba province na yo ezalaka na Congo. Na yabisio kaka bongo. Yami bale na tuniyo. Bon. Congo na ngamu o yabiso. Batu bazo kufa. Yo na ba province na yo sokyo zalaka na ba province na Rwanda. Batu kombia bakufi. Yo yako kanga biso wa notaz. Utakala bakoku na biso na yo na biso toka bwana. Na yabisaka yo na bombe la kayote. Banda 1948. 49 to kaboni, 50 to komina babeli. Yo mutu oyebo sini akane basinati. Na yo, na mutu wana, Congo ezali lipanangu bate. Mabela Congo, eza mabela Rwanda te. Koko nabiso tango akendaka na table ronde. Bakendaka, bokendaka na yo kakame te. Tata na yo pa kendaka te. Koko na yo pa yeba makambo oyo ya mabele oite. Ha? Yo yo kwa batu la mutu eloko na ye. Na makasi. Mwana oyo. Ayoko zobu konzi. Na Congo. Eske. Azalaka ya kubotama. Yo zelaka mwana oyo soke azibu konzi. Siko yo kombatre ye. Ha? Osinise ye bakor na yo po azwilo yo kiteni ya Congo yango na tuni yo yon kuna na Rwanda ozalaka na ba province te ba province no bazalaka na Congo ha bomanga ina boma yo to bomana ha bomanga ina boma yo to bomana osakani na gouvernement o ya bakor ha gouvernement ya Mobutu yo sakanaka. Yo sakanaka na gouvernement ya Mobutu. O komisa ba Congolais neti ba nyama na yo. Yo zobo ma ba Congolais pre weso kosa. Ngai ba Congolais na bomaka bangote. Nga bitumba wana na yebi angote. Eske bitumba oyo ba kor nani asinia kango. O ba sinisaka ba kor razanani. Yo na ngai. Atana table ronde tokokenda. Komona kanga mukebo ite. Atana table ronde tokokenda tokosamba. Bamususu bazana simananga bazali. Congo ye zambo kwa munene. Jamais Congo batu ba vivra kana pas. Kimvua mezana Congo za ya yote. Soki nzambi ya pesa yote. Na kati ya mabeleno yo ba pesa yo ilo kote. Talenta ya mutu baboto la kangote. Bino baboto la talenta ya Martin Fayulu. Lelo bakoma kote lengala. Mutu tela biso na Congo. Akoma komerisa biso mai na tonga
ikola fufu fufu bazala koko teka nguna basani lele koma na chasse from pepe bakolamba ba pesa bana balia tobi soba mikolo ha gouvernement bazwa kango pouvoir soko zwango peuple fadia malamu peuple fazala na misala peuple fastambula na kimia ya liboso liboso ba policier. Ba policier ba yela bana batu na babalabala batambula kabakanga kabango pamba bana batu mwana mtu azotambula kama msusa uti class amoni ya zana ba dossier na ye yai fa sala tu akanga mwana wana kwa mama na yake ndo pesa mbongo po bango ba vivre yango futa kabango te ha bazana matriculité. Est-ce que biloko kokoko vivre yango na kati vraiment na capitale au vivre na kati ya gouvernement yango wana capitale yango yo yaka kokuta yango ezala kama lamu yango zwa ka pouvoir soki ezala kama be est-ce que yo pouvoir o linga kuzwa yango ha boko saka Joseph Azarwande alongwa tolongola Joseph biso bana mboko tozwa pouvoir binoba zaba na mboka biso tozaba na zamba binaba na mboka atana ba televizia ngana za mwana mboka ngana za mwana binoba zaba na mboka biso tozaba na zamba biso ba na zamba tonio kama binoba na mboka bozala nesen ha aprende ko oyo yo leki na TV Ole kina TV ya Papa Zulu. Ozolo bele likambo ya Marte Fayulu. Azala porte parole ya yo position ya gouvernement ya Chilombo. Ya kozala. Akozala porte parole na gouvernement ya Chilombo na ndenge nini? Na tuni yo na ndenge nini? Yango binobo leka kana plateau bozala kana vertige ya koloba to ndenge ni. Ah, ngala leka kana plateau no luba kana ngai. Oyo koya eya, oyo ko nginde nginde. Ah, tango nginda kana Kongo mobutu asala kani. Akimaka. Yango lelo peto zana ngo. Ozoyoka. Mutu ako cham ninga singala kingwa zate. Po ebandele na bino moko batu boso bebisa. Bino boso linga, peple akufa na nzala. Po tangela ngai na kufirnema oyo. Banda bosali 5 ans. Oto zo kende 6 ans. Po tanga batu kombia bakufina este kuna na boba zo kufa awo. Dikola nzala. Nabitumba ya bateke. Po tanga. Ya ese zo yeba na pri awa ezo yeba na te ha ezaka pasi pona bino ezali pasi na mawa lukula ngana loba kabo zabato enyo salite bozana salite makasi clotirel bozana salite makasi oyo nyos ongana yebisaka bino bato enyo salite bobongo la mitema enyo salite Il n'y a salité bobongo la mitem. Pouvoir à Marte Fayulu. Boyibi en balami balé. Pouvoir à Marte Fayulu. Boyibi en balami balé. 2018. 2023. Bino Bolobaki. Marte Fayulu a joué quitté. A joué combien? 5%. Yo joué qui? 73. Hein? 73. Mais Moutou a sali campagne, Marte Fayulu a sali campagne, na ye, ba province nyonso a sali a tekali na province moko, province ya Kwango. Mikolo alinga ki kokenda la Kwango, ale, élection volée, papa, tango ozoko kozwa Kibukonzi. Oso menene na ngai mutu noko sala nga mutu noko sala sala pe makambo emonana atali kambo moko ezo monana ezate atali kambo moko ezo monana longwa atali kambo moko ezo sala ezo monana te papa atali kambo moko ezo monana te
nalobi boye soki boza bat oyo bazali mitu esala kabiso nyos toza bana Congo biso bat totanga te toza ba buriki bino botanga bazo senga dialogue Basenga bisonyo suba kongole sokaza kongole 100% basenga bisonyo suba kongole to sala nini to sala to vande sika moko to bongisa makambu ya mboka chité clôturer mama clôturer soka vande si bisote soka vande si bisote bisonyo to sala mesa moko en tout cas elia kibino bikoki to ko bimana njela oyoko ya eya Ezali amen ministre TV ya la prophétesse Anne Babalibanga amen ministre TV balela kate olelani mama komo bokola obeba na tosa ko boningo yao ko bokola bana wana ezali nde fondation mama Anne Bab na kati amen ministre TV bokomona ba programme ebele ba programme ya politique bokomona na info kin makambo bokomona totonga mboka ezali bokuta pe ba gag na amen ministre TV ya kolela ezala kate na amen ministre TV bo s'abonner massivement na amen ministre TV la prophétesse Anne Bab Aza chantre mounene bansembo yango na bomona kaninga pesa ka bobis na ye ya kitoko kati na bonzambe na men ministre TV balelaka te okolela nani na men ministre nde makambo a suivre